Par rapport ya ndenge bacirculation ndenge bando te eh, nani artiste congolais Fally pourquoi il faut abeta na CAN? Eh, lobi ezalaki Dadju moto abetaki na ouverture ya CAN. Dadju moto abetaki, seul congolais abetaki, azalaki invité. Eh, nde bakosa ye biso. Mais Fally Fally sikoyo nasepela ye mpe na prestation. Oyebi ke batrike fa ye abetaki nde na place ya fa na couverture te. Sikoyo José pabeti, oyebi José? José oyo bayemba na Ferre tok tok sango fungola na kota couvent. Siko bazwi ye mpo ayemba na Ferre Gola nzembo ya kitoko, babi voix oyo eza voix ya ouverture ya CAN. Ezali na bavoix kuna bapona ye mpo na ouverture, eh. Ah, mais nga natali par rapport koyeba koyemba ezalaka bien. Fally so oyembaka mabe, bakoki kotia yo na ouverture ya CAN te. José siko batali kaka e ayemba na Ferre, Ferre grand chanteur ya rumba. Tunaka Pablo Kini, ayebi makambo na oloba. Merci Pablo Kini. Les grands déclarants, y a pas deux. Ye na Risel Kasongo. On est ensemble. Karim Kibilu. Toujours bien habillé. Toujours. Mami Virginie Manganga. Ah, elongi ya kala, qu'est-ce qu'il y a? Tolemba o te. Pourquoi? On est ensemble. Mama Virginie, toye mbangu vraiment, totuna boni résultat Ya nini? Ya baélection. Bazwi te. Banani wana? Bazwi te. Oyo question ezalaki Tracy Yeleza, me bagaulois bavote. Bagaulois balinga bazwa na élection, hein. Ah bon? Oui. Oh. Ah là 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 là. Mama Virginie, soki na comprendre ke ezali bawario na bagaulois. So ezalaki kaka Tracy moto apostulaki, mais azwi. Tracy aza na gaulois te. Kayo na bi banani bazwi te. Seke bawario nde bazwi te. Ah là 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 là, bazwi te. Bameilleur banani? Ok, moi Virginie Manganga, donc totuna osala bilan ya année. Musicien nini oyo abeti baconcert ya danger na 2023? Na 2023, moto abeti baconcert ya danger eza Ferre. Na stade ezalaki danger, tournée na ye mpe na États-Unis ezalaki danger. Moni ye atikali obeta Cameroun te. Mikolo piaka baobenga yango Cameroun, abeti Cameroun. Lesali musicien nini oyo congolais oyo amemi bato ebele na poto? Bon, Ferre amema bajournaliste na génération na ye. Moto abanda komema bajournaliste poto, bajournaliste awa mayele, eza Ferre Gola. Na 2024 mpe nde tobeyaka 2024, ye moko Jésus alobaki bozwa bikamwa, ayaki ndoki na bonzambe, donc bozwa mpenza na bano dega. Parmi bamusicien congolais na alabeti concert alati kitoko makasi, bilamba ya cher? Ah, Ferre Gola ti omona ye chemise mo alata na États-Unis. Aobina kikangi yo ataki ye alata babude na loketo te. Merci mama Virginie, totiki yo na ndenge orépondre eza question qui par Risel Kasongo. En tout cas mpana oyo confirme. Et puis likambo oyo olobaki ke Ferre chair de poule abetaki concert ya 1000 dollars, bato ebele baconfirme yango. Merci mama Virginie. Chemise ya Ferre nde ezali kitoko. Papa Hervé, bonne année 2024, kindoki na bonzambe. Fabregas aza na Casino de Paris 2024. Tozwa Chemin de la gloire avec Héritier 2024, mpe bozwa kindoki na bonzambe avec Jésus de Nyon. King John Premier, Marcaus Damba, bon retour au pays, bon retour au pays, bon retour au pays, Marcaus Damba, voilà. King John. Match na calme, biso toye ndenge bana mibali bayaka ke bakati biso. Toyebaki te le padre aza moto ayebi ndenge nini apisonaka bana na ye. Toye boye, toye ya solo. Donc blague te, bokozwa biyano na mituna na bino nyonso bokalaka. Américain, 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 bienvenue, bon retour. Oh my God, you wanna see my Après kokende na bango na mboka ya États-Unis, orchestre international ya Ferre Gola bazongi Kinshasa lelo, baye na 4 musiciens américains. Soki kaka bayembi mabe, tobengani bango. Voilà. Zakari yaka boye nayebisa yo ata ozoloba ata ozofinga papa Herve Gola biso kaka boye na dynastie oyoki eh, Zakari naoloba na yo yo Zakari Zakari babababa ata ozoloba ata ozofinga papa Herve Gola biso kaka boye na dynastie double taux héritier du trône eh, biso kaka boye na dynastie oyoki oyo nyonso oyo ozoloba mpona papa Herve Ferre etali biso te etali biso te oyo etali biso eza kaka dynastie oyoki mm, nga na ofingo te na ofingo te mpo oyo oza no papa mobo oza no ofinga, ofinga tout le monde depuis nazala na age ya 10 ans baserie ozoleka oloba popolipo popolipo na tv nakuta oka ofingaka na yo tout le monde yo moto ofinga na baprésident donc nga na ofingo te mpo na bien éduqué mais nalobi nga na golo aza vie tika vie ya papa Herve Gola etali nga ku te biso ka dynastie mo nde nalati dynastie ti na kati ya nzoto ka dynastie. Hey, libolo ya mama no libolo ya mama no mpona bagolois yo yo so oza na lopango ya boye yo ozalaka oloba o te naza patron boye yo yo oleki yo oleki fere na ki patron yo oza kaka libolo ya mama na yo en plus mpe yo oyebango ke biso tokotika yo te bagolois tina makila tina kaleso nalakisa yo yebango tokotika yo te toza na yo chaque jour biso bagolois yo ozalaka nini no nyama yo so ozala na motuka boye yo so ozala na motuka boye tala yo zakari yo nyama aloba te naza patron yo oza patron yo yo zakari yo oza patron biso tokotiko te tokolanda ntina suka tala yo so ozala na mituka boye yo yo zakari so ozala na badefender nyama libola mama no ozala ta kovo lokola lokola soki eloko nini nyama no kovo lokola sani ya mbele niaka mere na yo zakari nga zakari nga zakari Yo yo zo tokutana oyo zakari yo nyama yo yo omona fere moninga na yo fere aza patron koleka yo zakari fere aza patron ambesi no nyama. Ferre Gola ata yo moko osali dynastie oyo na matière nini? Osali yango na kanda ya nini? Ata bayembaka album kitoko boye ozonyokola Fally moto abeti to arena to arena mokangi kaka na actualité kiu omeli atindi Zakaria afinga omeli kaka na actualité kiu dynastie oyo asombi ndako na Abidjan omeli actualité kiu mais Ferre basala na magie nini? Ah, Ferre tala ako etikali moke akose suicider Fally azonionga. Ferre Gola chef des entreprises père de famille engage bato ebele alesaka ba famille ebele mais pona idiotie na motema mabe ki sorcellerie kindoki ya ba warrior bakoma kofinga Ferre Gola idiot est ce que Ferre Gola aza zoba vraiment moto aza papa bana Ferre Gola banda kokende Europe avant Fally na bino bokumisaka Ferre Gola azwa document na 2002 ya résidence na Europe na espace Schengen avant moto na bino bofinga Ferre wana Ferre Gola aza na ba villa na Kinshasa aleki Fally na bino mais bozo ya kofinga ye matin midi soir c'est comme si aza na niongo na bino des fois je vous comprends pas hein. Esalaka pe pasi esalaka pe mawa kotala bato ndenge bazolamuka na ntongo baya kofinga Ferre mpo bayebana bino bokosala analyse eloko biloko na bino te mpo moto bomoni na vie oyo bokotumola ye bokofinga ye lokola alobaka te nde Ferre bobi boza ba musicien bozolobela musique na bino bobi artiste na bino aza numero 1 bolobela ye tomona comment fait-il bolobela artiste na bino toyeba ye toyoka ye tomona ye tondima ye boyaka kaka Ferre kaka Ferre bo Ferre asala bino nini na makambo Ferre asala bino bolobaka pe te me kofinga Ferre boza ba champion eza mawa mpona bino bato oyo mutu esalaka te bambwa bambwa vraiment nde bino ba vrai bambwa. Fally Ipupa Ferre Gola abeta yo handicap na kati ya quartier latin oyebi yango obuda yango te oyebi wa misia mokie. Ferre Gola atika deux présidents na défaut, Koffi Olomide na Werrason. Ti lelo na kati ya maison mère nanu ba recruter musicien lokola Ferre te. Banda bazala ti lelo. Ti maison mère okufaka bakozwa musicien lokola Ferre Gola te. Ndenge moko mpe na quartier latin ti quartier latin ekokufaka bakozwaka musicien lokola Ferre Gola susu te mpo da Ferre akenda. Mais bakozwaka ba Fally mais Ferre bakozwa te. Au moins différence yango. Ah Ferre Gola tika des présidents na défaut. Koffi Olomide na, na Werrason. Ah non. Ferre Gola wumela le padre.